Mais tani nake kolongola malade ya vie. Ntango Edingo aleki nga, vie ye wana, Edingo ye wana na ngai, tellement c'est le mystère, le grand chef. Opanzi bino maboko ko. Donc nazolongola maladi. Mais namoni ye azoseka na ye. Mais azoseka, kasi deya nazolongola Puissance TV. Batombolaki, basimbaki ye, batie na kiti. Après ngai nandosala baprière, motu moko takoka ye kolonga maladi wana. Mais ye azalakisa makasi oyo elongola. Mais ngai yeyo témoignage ya mwana aza papa oyo asala démon 7, mais démon 7 mpe akenda na basource ya dégâts, ozo comprendre? Donc trop, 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 trop koloba eza te. Yango wana, trop koloba eza te. Yango wana nakoloba nini? Témoignage yango wana. À part ça, nga mo Mikodo presse en ligne. Te. Wabiza komi inepte. Atiki na ye po amoni deja komi na suka, donc lufele ekoma obenge, ekoma ekobenge trop, donc amonaki ça ne va pas. Mais moto atikeli eza nani? Mpo yo ozoloba koto na petit Edi azoloba koto de Jésus, azoloba koto Shakira azoloba oyo abinaka binaka, abetaka bino pamba pamba. Shakira abeta neti nani? Ngai kokota nga nombre bacatcheurs te. Ngai aza marabout, moi je suis magicien suprême, licencié sorcellerie koko. Mikodo presse en ligne. Siboliti yokoka siboliti. Non, V6 a v oyo ya ngai aza v na ngai, mais na kati bo aza collègue, aza père. Ngai aza respect devant bango. Aza mpena champion immeuble du Congo, donc aza mpena champion du Congo. Bongo bashai okobeta bashai te? Bango si nabeta, beta, beta bango. Yo okobeta shai oyo abinaka ya mado? Nabeta ye deja, longwa bango. Nalobi nani ya titre te na monde akati, nabeta bango tu. Oza na ceinture te? Oh, naza na kamba, naza na ceinture, naza bamédaille ebele. Soki nazwa mpe bamédaille, omona yango. Botango nango. Ezali naa na ceinture. Mikodo presse en ligne. Tolema biso mama badémonstration. Osali biso malili ya. Mikodo presse en ligne. Ni yeye ntango Edingo azoloba mama match, bosala bablague te, biso badescendant na ye. Aloba mpe lelo mpona match. Yango batuni mpona lelo match, papa. Olobi nini? Ngai nayebisi bango deja. Olobi ndenge nini? Mpo Molière, toala papa Molière awa. Ah? Ouais. Naanza boyoki voix ya papa ye wana. Edingwe moto atikeli nga charge. Yango wana nde makambo. Mikodo presse en ligne. Apolisi biso to akangisi biso, baloba yango. Balobi, alobi baloba na TV, baloba ya TV so bapesaki Edingo 10 000 $, baloba yango ndeni apolisi biso. Bapesaki Edingo 10 000 $. Ata un franc azwi te. Donc ata un franc azwi te. Edingo ye wana azoloba, baloba place bapesaki ye mbongo 10 000 $. Nazosamba mpo na papa na nga, bapesi eloko tata 100 franc te. Bapesa mbongo ndanga abenganga premier. Mikodo presse en ligne avec Molière Chingala. To s'abonner massivement. Nga vie de loin na s'abonner, na s'abonner na Mikodo presse en ligne. Ah, Molière Chingala. C'est très amusant et très mignon. Et Molière Chingala oza fantastique. Siècle, c'est pas appareil. Merci les grands journalistes. Molière TV, Canal Plus, ouais. Démon 7 yo le mystérieux. Oyo mpena démon 7 oyo etali na makambo ya mystique, ye oyo mpenza. Donc trop eza te, nazomona kaka keno bachaîne ezoyela nga. Nazoloba main du fond, naloba ye na bino mamwa match, botiaki yango ka te mpe bolandaki mpe ekendaki ndenge wana. Biso toza na posa donc ya makambo, biso nde toza na besoin makambo nde esimbama maboko na biso. Je m'appelle Rambo Imbwa du démon 7, le mystère du monde, magicien suprême, licencié sorcellerie. Naboyi naa kolata bafumu, naboyi naa kolata babonganga, nazanga mpena ndenge bamusicien bazalaka, donc d'agré, donc musique bilongo bamusicien boyebi biloko nalati. Donc nalati mpena donc badior, donc ya blague te. Nakolongola ntina kati, omona yango badior, donc badior oyo oyo Fally tosalela clip, Héritier mpe alataki yango, moto ayaka nango ya Kofi. Biloko ya boye na bazwa yango ti. Donc trop olobela eza ti. Donc. Bamibimba oyo boyebi te, bamayo oyo ebimi sikoyo, bajini oyo boyebi baprix nango. Donc okatie patron ya solo mpena, atiaka mbanga, alobaka trop, alobaka mpe mpo abundaka mpo na catch, mpo musicien aleki quartier patron te, démon seti te, oleki quartier moko mpe te. Donc c'est tout. Donc nga na magicien, nazoloba mais fois bozomona ana na palais nanga, bomona papa Faci, yo nani o quartier oketia elonga papa Faci na palais, hein? Papa Faci, bomona ye lotro koloba eza te. Ya Fredi Ngoma lekuti, me nazoloba bazoyoka ngai te. Jenika, hein? Jenika, Jenika, Jenika Malenga, hein? Coca-Cola na Luanda, mon fils, mon bébé, hein? Donc nazoloba bazokanga te. Mama Jenika Malenga na Coca-Cola na Luanda, mama Jenika Malenga, Coca-Cola na Luanda, nazoloba bazokanga te, hein? Zombi de Kibami, patron, nazoloba balobanga te. Fredi Ngoma le coutumier, mon honorable Samuel Tanda, bolobela bana Kaluka, hein? Mon papa Samuel Tanda, molobeli bana Kaluka, Kaluka tokofa yango. Donc soki oye, faut luka démon 7. Onga député na osala campagne oni, faut mona démon 7 kolo Kaluka ye. Kaluka tomina yango mpona Samuel Tanda. Okota fo ngane na koti, so okoti Britaine, obetami, oluki ndenge okimisa mituka, oluki bato bazoka. Donc trois koloba eza te, tozolobela kaka makambo yango kaka, toujours le mystère yeyo. Match eza lelo na 20 heures, maloba eza nini? Bon, match ya na 20 heures, nazoloba mais des fois nazoloba epai ya papa na biso Faci Beton, hein? Mon président, papa azosala bajeune bazala, hein? Nazosenga biso epai ya ye moko ministre, hein? Ministre sport, on va mettre ça ici, ministre sport, donc papa Gobila, papa Serge Konde. Serge Konde. Serge Konde. Serge Konde, toujours temo seti yo nga zoba, so boluki nga te, mabeza. Oh, tika baluka te pwana yo babi Edingo aleki yo, eza important te baluka o Edingo, basi baconsulte d'ailleurs Edingo. Bon, soki Edingo aleki ngai, eza problème te. Ezala ti eloko moko otala ke oui, wana aza père na nga, tozala ne même moral. Donc tozalaka ne mpenza même moral. Naoti eloka eloko moko to balobi keno aleki ngai, eza problème te. Nazotia eloko moko, zela. Oui, toza live, problème eza te, eleka direct, hein? Ouais, nayeba. Natia eloko moko, botala kaka foto oyo, hein? Botala foto oyo wana, vie. Donc mpasi metane nake kolongola malade ya vie. Ntango Edingo aleki nga, vie ye wana, Edingo ye wana na ngai, tellement c'est le mystère, le grand chef. Opanzi bino maboko ko. Donc nazolongola maladi. Mais namoni ye azoseka na ye. Mais azoseka, kasi deya nazolongola Puissance TV. Batombolaki, basimbaki ye, batie na kiti. Après ngai nazosala baprière, motu moko takoka ye kolonga maladi wana. Mais ye azalakisa makasi oyo elongola. Mais ngai yeyo témoignage ya mwana aza papa oyo asala démon 7, mais démon 7 mpe akenda na basuksi ya dégâts, ozo comprendre? Donc trop, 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 trop koloba eza te. Yango wana, trop koloba eza te. Yango wana naoloba nini? Témoignage yango wana. À part ça, nga mosu bomona ngai ye, donc naza full option, hein, le grand chef. Wana kati ya car na wana kati ya jeep na ngai moko, ozomona wana bazomema ngai, bagarde na nsima baolanda. Donc trois koloba eza te. Edingo aza ne papa oyo asala ye nga. Mais ye ministre abengisaki, azwa ye mwa eloko oyo babengisaki yo te. Non, mais ye message na ye circule makasi, bato basepeli. Vie kombo etambola makasi, vie aza igwe na makambo ninga akoni ye père na nga te. Vie atambulisa makasi, mais vie ya miso asundolaki tout. Vie akende ye bakamba, aketika biloko ne tout, charge nyonso atikango mpa na ngai, premier ministre de tous les fétiches, de tous les quartiers. Est-ce que c'est vrai? Benga ye na téléphone ouvert, toyoka mpe. Nabenga ye mo vie. Soki atikela yo, tiama libre, bayoka. Nabenga vie. Toza direct, toza direct. Nabenga vie. Voilà, en attendant ozela obengaka ve, lobaka déjà. Non, nazoloba. Akende Nkamba, atiki babiloko kuna epa papa. Akende papa Simo Kimbangu. Kiangani. Ve amona ye keno akomi na suka po akokoka su te. Babibi akomi inepte. Atiki na ye po amona ye deja akomi na suka. Donc lufele ekoma obenge, ekoma ekobenge trop. Donc amonaki ça ne va pas. Mais moto atikeli eza nani? Mpo yo ozoloba koto koto na petit Edi azoloba koto, de Jésus azoloba koto, Shakira azoloba oyo abinaka binaka, abetaka bino pamba pamba. Shakira abeta neti nani? Ngai kokota nga nombre ya bacatcheur te. Nga aza marabout, moi je suis magicien suprême, licencié sorcellerie. Kokontanga te, naleki bacatcheurs lelo ti. Siboliti, yokoka Siboliti. Non, V6 v oyo ya ngai aza v na ngai, mais na kati bo aza collègue, aza père nga, aza respect devant bango. Aza mpena champion immeuble du Congo, donc aza mpena champion du Congo. Bongo bashai, bashai okobeta bashai te? Ah, bango si nabeta, beta, beta bango. Yo okobeta shai oyo abinaka ya mado? Nabeta ye déjà, longwa bango. Nalobi nani ya titre te na monde akati, nabeta bango tu. Oza na ceinture te? Oh, naza na kamba, naza na ceinture, naza bamédaille ebele. Soki nazwa mpe bamédaille, omona yango. Botango nango ezali naa na ceinture oyo nabeta ngolais ana Kinshasa, na nazwi te. Wana eza vérité, na nazwi te. Mais les meilleurs féticheurs, ceinture ya bameilleur féticheur na mosala nanga nasalaka, naza nango mpo nabeta bangolais baya, nabeta bango, batémoin bazala. Ministre ya sport ya biso. Denis Kambayo. Denis Kambayo te, oya biso mosusu, vice na ye aza Malweka. Na kotanga mpe kombo na ye, bon, toi kotanga mpe eza te quoi. Donc ya kolobela te. Tozela mpe na ye edi live, parce que toza live, toza direct lelo. 7 de mois azosenga Fatshi Béton aluka ye mpo togagner na 20h30. So baluki yo te, topoli. Score eza ya combien? Nalobi, naloba makambo te ya koloba. Nabika match eza 2-0, mais boyeba ke eza pasi. Wana mposa mboka Kongo eke liboso. Toyebi ani tokenda Coupe du monde, tokenda na 1974, tobetaka gu Maroc retour na mboka na yo. Kosouhaiter te ke togagner. Ngai aliaka mbongo ya Kongo te. Ngai avivaka na marke na ngai, naliaka mpe mbongo ya politicien moko te, mpo bakontaka bacatcheurs te, bakontaka bacoutumier te, bakontaka banganga te. Bapesa bino accès coutumier, boteka mabele nde bolingi, boteka bamapango nde bolingi. Mais bango te, bango bapesa, mais eza ya bango te, eza ya bacoutume na biso. Eza ya biso. En attendant, baluka nde biso oyo badémon sept oyo, le mystère oyo, baluka nde biso nde bakomona makambo nango ndenge ezali. Donc ya deka. Voilà, tomoni appel chameli esonaka. Yango oyo numéro ya v vd, yango wana. Voilà. So eza couverte na otia main libre. Namoni ezosonner, tia main libre, tia main libre. Ouais papa, bonjour papa. Ah, mais nazo comprendre te, toza na mwa duti moko. Nazoyebisa bango opesanga deya pouvoir, mais bango bandimaka te. Naoloba na télévision mais des fois papa nanga apesanga pouvoir ya premier ministre ye, tous les féticheurs et tous les quartiers, mpo nasala makambo oyo papa dirigeant alakisanga. Mpe motu lelo akomisanga bambongo ebele boye eza edingwe. Nalingi kaka nayoka papa, opesa ngai charge to opesa ngai charge te? Opesa ngai charge, otikela ngai charge ya premier ministre ya baféticheurs, bacatcheurs, to otikela ngai yango te? Otika to otika te? Ozoleka en direct na Molière Télévision, hein? Donc ozoleka na Molière. Biso awa naoloba edingwe bazokoko féliciter, bazoféliciter ye, mais bazokonier ye. Ntango edingwe azoloba mama match, bosala bablague te, biso badescendants na ye. Aloba mpe lelo mpona match. Yango batuni mpona lelo match, papa. Olobi nini? Ngai nayebisi bango déjà. Olobi ndenge nini? Mpo Molière, toza na papa Molière awa. Ah? Ouais. Naanza boyoki voix ya papa ye wana. Edingwe moto atikeli nga charge. Eh. Yango wana nde makambo. Mais ozwaki 10 000 $ epa Serge Konde. Ah, ozwaki 10 000 $ epa Serge Konde, mais ministre abengisaka, ozwaki mwa eloko. Eloko moko tata, un franc na suite nga nabombaka te. So azaki ta 2 francs na babiloko, azaki 2 francs. Azaki mwa possible nake Maroc. Ozoke oke Maroc? Soki nazaki mbongo epai nakende Maroc otravaille match, nazalaki na mbongo te, eloko moko te. Mais osouhaite kaka bonne chance na équipe nationale. Eh, donc batuni question. Osouhaite kaka bonne chance na équipe nationale. Oui, osouhaite kaka ba bonne chance na papa na équipe nationale. Osouhaite kaka ba bonne chance na équipe nationale. C'était bonne chance ebele ebele. Voilà, merci beaucoup. Bongo ndenge mini message etamboli ki ozwi 10 000 $ epai ya ministre Serge Konde, odémentir yango? Apolisi biso to akangisi biso, baloba yango. Balobi, alobi baloba na TV, baloba ya TV so bapesaki Edingwe 10 000 $, baloba yango ndenge apolisi biso. Bapesi Edingwe 10 000 $. Ata un franc azwi te. Donc ata un franc azwi te. Edingwe ye wana azoloba, baloba place bapesaki ye mbongo 10 000 $. Nazosamba mpo na papa na nga, bapesi eloko tata 100 franc te. Bapesa mbongo ndanga abenganga premier Ata 50 franc azwi te. Merci beaucoup ya Edi mpona éclaircissement. Donc Molière, toza yango awa, naza na kati ya ndako nayeba na ngai awa. Merci beaucoup, merci papa. Yango na ngai nayeba kaka so otikilanga charge te, comme olobi yango, otikilanga charge mpo opesanga poste ya premier ministre de tous les féticheurs et tous les catcheurs. Eyokani, papa Molière azoyoka yango, ayoki yango mpe ayoki maloba nyonso. Merci. Donc trois koloba eza te, boyoki yango, Edingwe azwaki. Bon, ça va, tozwa mwa badémonstration un peu parce que oprometaki toconfirme que si c'est vrai oza vrai féticheur, nini obongiselaki mpona mokolo ya lelo, bango moko bacomprendre nini ezali tokomona mokolo ya lelo. Naoloba bien ke non, mingi akoloba eza te, mingi akoloba kutu eza te. Voilà, wana ezali sept démon quartier patron, toza esika na ye na résidence na ye. Abomona eza na kati ya ndako na ye. Donc oyo na kati ya ndako na ye, loba. Mingi akoloba eza te. Boyoki Edingwe alobi, bozoloba trop ebele. Boyo Edingwe apie mbongo, Edingwe boye, Edingwe azwaki eloko te. Boyoki na benge main libre, et puis nayebisi bino Edingwe atika charge mpa na ngai, démon 7 le mystérieux, aconfirme yango, boyoki yango. Hein? Nganga boye bozwi ye wapi? Nganga ya boye ya swat, bozwi ye wapi? Nganga fashion. Donc nganga fashion. Oza batrain na guitariste ya Kofi mo ya mwana Lemba. Mais bango balukaka bazwa présence na nga, bazwa babote na elamba lokola ye. Donc toi koloba eza te, donc Felix Mbedi. Wana mpenza bapike bato na nga, bango mpenza nazalaka na bango kaka komesana trop, yango bango kozwa baimage na nga, bacouleur na nga. Démonstration nini tozwa sikoyo? Donc to koloba eza te, na nza boyoki yango pa ya vie, eloko ya koloba eza te. Oyo eza yango jus ya pamba, donc jus yango oyo nameli. Jus nameli yango oyo, oyo te boyeboye te. Mon fils, donne-moi les quoi, les foulards là. Oh, père des enfants, hein? Voilà. Nga bana nga ba français toujours. Donc bapena. Français nakotaki, namonaki déjà ke ya bana français. Donc to koloba eza te, donc mingi kutu koloba eza te, eza te. Donc namei lisusu oyo boye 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 te, yango oyo. Yo mo journaliste, ezula ngai nini wana, zula ngai nini kifinuku oyo. Voilà, merci beaucoup. Zula ngai kifinuku wana. Nazozwa yango oyo, napesi yo. Yango oyo apesi jus, yango oyo. Ekangami. O te, jus yango oyo, o te boye, nasali nanga eloko te, jus yango ekangami. Mais bino mo bomona yango oyo, eloko eza te, eza kaka jus. Yango oyo, bino mo bomona ndenge ezokóma nzamba miniti oyo atufeka mami watapusa santissimo oya badémonstration moke, ezalaki jus, yango oyo ekomi nzamba. Donc trois oloba eza te, ekomi nzamba. Donc biso olobaka na biso trop te, tolobaka na biso pena mingi te, donc mingi te quoi. Couleur ya nzamba mpendako. Nzamba yango ekomi nzamba, donc nzamba yango oyo ekomi nzamba. Donc trois oloba eza te. Donc toloba, toloba, tobaya, toza na biso ya posa ya mbongo to nini te, toza na biso ya besoin mbongo te, o boye boye, o boye boye, non. Ya Fredi Ngoma de coutume ayebi papa honorable Samuel Tanda, elobeli ya bana Kaluka, bana Lukunga Ngalema, ayebi. Donc to akoloba eza te, mingi akoloba kutu eza te. Enveloppe emi vite, okangi, okomona. Eh, yango oyo tomoni mpena eloko eza te, eloko eza te. Voilà, eloko eza tolobaka mpena trop te, toujours efandi likolo ya pochette wana. O boye boye te, yango oyo o boye boye te. Donc trois koloba eza te. Antulai antufere mami wata puissance saint-esprit, mon grand maître douce agadote contre si de mon Lucifer, Patrice Mikela, Patrice Pitami Ntule wale, prophète Muhammad Rasoulai. Yango oyo nakoti yango awa o te, o boye boye te, o boye boye te. Docteur la puissance, docteur la puissance, Santa Maria Mentule wale, prophète Muhammad Rasoulai sans filo ina wa Canada. Satan azali mumu na plus vite que possible. À vous. Répondre-moi plus vite. Répondre-moi plus vite. Oh, atala asalaki bosongi ndeni te, yango tozotombola ye, eza ba prière. Oh te, azalaki so na nini? Répondre-moi plus vite, mon grand maître. À vous, docteur la puissance Saint-Esprit, mon petit dame. O te, azalaki tosalaki soki eloko awa na kati aa ah, ah. Donc awa eza baprière ya kindoki, plus vite que possible. Donc tolemba kutu makambo oyo, tolemba yango. Donc awa minute oyo 20 000 $ yango ebimi. Ah? 20 000 $ yango ni enveloppe yango, 20 000 $ yango oyo. Donc to koloba eza te, yango mbongo ndenge etondi awa, yango oyo tout. Donc yango oyo, donc tolemba makambo oyo, tobaya na biso. Donc tokoka su koloba te, donc tolemba. Donc makambo kuta mbongo sina sana sana, lemba. Donc mystique, to koloba eza te. Na okabela journaliste ata 500 $ kaka mpo ase sauve nango, eya nango ni te, yango pake ebimi. Donc to koloba eza te, tolemba biso mama badémonstration. Osali biso malili ya talisa biso nanu, ezali kindoki, kisi to bokoko? Oyo eza mpena bokoko mpenza, oyo pouvoir batikela nga na kati ya libota, oyo famille etika, oyo famille esala mpo nga nazala. Donc eza mpenza bakindoki ya vis-à-vis do ya bablague te, eza bakindoki. Donc biloko mpo ozala nango, donc faut ozala mpenza makasi, faut ozala. Donc to oloba eza te, toyaki kaka na enveloppe moko, omonaki yango ezali nango to te, enveloppe mosusu ya na kati boyeboye te. Tanto torche na kati bien. Torche mpena, enveloppe mosusu eza na kati, yango torche mpena bien, tala. Eza te ko, oh, yango nako. Oh. Enveloppe eza te, yango enveloppe eza te, yango mbongo ndenge ebimi. Donc eye 15 000 $. Donc trois koloba eza te, donc mbanga mpasi tozoloba mpona problème ya match. Boyoki père alobi yango, mais ngai Atikela yo. Ngai atikelanga. Père alobi bakogagner, mais yo olobi bakogagner te. Ngai nalobi- Oyo otelemi père na yo. Non, père sikoyo ndenge eza, makambo nde nyonso eza déjà là-bas, mais père alobi, ngai nalobi te. Nalobi eloko te, mais match eza ya 2-0, donc eza ya 1-0, mais bi moko basombi yango sikoyo ya sika, ya rapide, euti mosika. Wana banaye Yango basombi ekobakisa. Maroc. Te, nalobi te, natangi te, nabi kaka baluka nga, bamona nga oyo nalobi match eza ya 2-0. Match ezalaki ya 1-0, carton kitunga wo etikali bongo. Donc boluka nde démon 7 mpo bozwa makambo, mpo makambo efungwama, mboka eke liboso. Boluka nde babiso oyo bamystérieux. Omoni bien misi mbongo 15 000 $, naa ntina mbongo te ya gouvernement, naa na ntina mbongo te oyo ya léopard. Edingo kuta asali bane ya bane, hein, 48 ans, 48 ans na mosala oyo, ata bombo azwa te na gouvernement, ata moto apamba asombeli azwa te. Bongo biso nde bato bakozwa, bazononse epai ya motu moko boye azosala ndenge kutu makambo moko te, azosala eloko moko te, neti motu moko ya mort. Mort, C'était commissionnaire, asalaka kisi te. Bozongini mama akosala bamiracle oyo nga azosala. A sikoyo ji na ndambe ekomi nzamba, enveloppe ezalaki vide, eye ebele badollar, ebele badollar wana, eye ebele badollar, akokoka yango zomona. Donc lipango nasomi wana mwa gouvernement te, nasomi wana mbongo ya kisi ya mosala oyo edingo alakisanga. Do yango oyo, do to akoloba eza te. Napesi gouvernement to ebele bambote, napesi tous les jogo, bajoueur nyonso ebele bambote na bino, courage. Mais boyeba ke démon 7 azali, boyebisa bango. Nasengi pa ya papa Faci Beton, ye wana na ndako na ngai, natie na ndako na ngai, ye wana papa Faci Beton. Nasengi epai ya gouverneur de Kinshasa, Gentil Ngobila, papa ya bana. Nasengi epai ya ministre sport Serge Konde. Serge Konde. Mon ministre, luka ngai solution ekozwama. Donc boza bloqué na nzungu, ngai nde fo nafungola nzungu wana, nalongola bango mpesi baza. Donc makambo eza ya mabe, makambo eza ya mabe makasi. Oyo ngai abika yango wana, na salue famille na ngai, libota na ngai mobimba, Jenika Malenga, Coca-Cola na Luanda, balobi danger mwana na ngai, napesi ye moko. Wapi na mwana moko alanda lokolo no ya kati? Napesi bebe Rico Ndoki ya yaya na Luanda esika ozali, napesi Zombi Kibambi patron ebela basalam, napesi Fredi Ngoma le coutumier ebela basalam, napesi Sarah Mendes nu do mutema, napesi Bebe Stone Shina Rambo wa kolanda lokolo. Donc babi Shina Rambo mopepa sika Bebe Stone boyebi ye likwa ringa sala makambo ye mtafana na temple ye mtayamba batutu. Parce que ti lelo bundaka kaka batuni. Non, nga abundaka na mbongo. Soki botie kasha bien na ye nasepisi monde mpo na depasa nanu mbongo. Nabendaka mbongo ya bato na babutiki nabwaki bato bazwi. Tu vois, donc na mbongo na katiaka mbongo ya propre ya Suède, donc ya ba black tea mpo na démarrer jeep na ngai naya combat, il faut bozala nango. Donc napesi mwana na ngai Nara vrai chéri mpo bana ngai balobaka français. Ye wana aza na koposer ba question na français ao répondre. Tozoya après. Donc mwana na ngai Nara vrai chéri ya kosala na te bébé Aminata na Canada, napesi bébé Imani epela basalam, napesi koko na ngai Kerneli, donc bébé na ngai chéri na ngai mokie, donc napesi kiki. Tozozwa ba SMS ezokotaka. Bato mo balobi awa, est-ce que bakoti mpe koma mpe na bakatiere américain? Non, ngai kuna nalukaka nde oyo ayaka na seke wana abimisa bamoto wana. Andre Takeni. Andre Takeni, ngai nde naposani gouvernement etianga koma na Andre Takeni. Ah, tika ba théâtre. Nalobi ayayaka na baseke, ngai mpe baseke bakarto epela bamoto. Oye bwiske, oye na palais bwiske. So na prépare yango na chaîne ngo mwana jipe na ngai na kiti seke omwana ndenge epelaka. Makambo oyo asalaka yango ngai nasalaka awa. Nabeti na Andre Takeni, après nabeti Ken, après na kesko oyo nalandi Tesha Maikete nani obeta Randy Orton. Randy Orton. Donc Randy Orton kutu ye na okomise papier na koti na kati ya cercueil. Facha zoyoka. Na koti na kati ya cercueil, nalobi edingo azala kuna te, babengana ye pwani. Ba Mitsopo libanda bayoki somo. Na posa na kuta ba quartier américain wana na fina bango. Tala bango ndenge bazo vivre kitoko, bakara danger, bapana danger. Biso gouvernement ya eyebi kaka bale, eyebi kaka judo, eyebi kaka boxe, kati batia yango ata kati. Yango tika tosala kindoki na biso ya 100%. So opekisi nga kindoki, opekisi nga papa na nga Satan. Donc na oyelo na make mo na butu, okosambwa na dégâts. Donc to koloba eza te, eza te. Napesi mama na Silo Tete Bela basalam, napesi tous les maîtres ya Asa Filikelema, maître Beta Boma, balobi wana lipasa na nga, napesi Fonde Kiwaka ebela bambote, napesi vice-président Jajiko ebela basalam, napesi autorité morale, hein, maître Viper Neto, autorité morale ebela basalam, napesi maître Bola ye, hein, maître Bola ye ebela basalam vite kweya te, napesi maître Merlin encadrement toujours ya ngai moko ya kati ya tongo ebela basalam, napesi maître 2-0 ebela basalam, napesi Jean Rossi ebela basalam, napesi maître Clova, napesi libota mobimba ya Afrontière, ya As Likelemba, Asa Filikelema, napesi sa frontière mobimba ebela basalam, mon président Katakata balobi yo nde makambo charge, mon président Katakata demo yeyo. Donc babi nga naloba mo nalati ba Suède, ba Suède bozwaka ba jean oyo bozwila yango wapi? Bozwa ba Dior eya signé partout ba Dior. Donc ozwila yango wapi? Donc dégâts ba kiyungulu ya mystique ove na nga ntsona betela ba concert ba dégâts. Donc ozwa yango wapi? Voilà, merci beaucoup. Hein? Tokomi na suka, message ya suka pendant 30 secondes. Message ya suka nasengi gouvernement bosala tout boluka ngai. Napesi maître Blanchard toujours dukufutu muka mon manager. Donc ebela basalam napesi petit Zacle le grand journaliste. Hein? Mais nayoki bango toucher Zacle, bango mosa bando kitsa Zacle. Hein? Nalobelaka ba musicien te, nalobelaka ba politicien te, mais Zacle a VO ya nga ya tongo, a V na nga ya kati ya tongo. Donc ntango ozongo toucher Zacle, ye mpe ozo toucher démon sept. Na beto AVC ya libele ofanda na palais na yo pour le bon. Pona mon vieux Zacle Barabas oyo alobela journal, alobela mambo ebele. Donc bopesa respect na ba vieux wana. Donc bunga na yo, boluka na bino batintin, banani, tututu, mais botiaka ba vieux wana. Taza na honorable, faut beaucoup de respect, hein? Faut beaucoup de respect. Et puis napesi pa yemo les grands journalistes, les grands caméramans, les grands caméras, hein? Molière, Canal Plus, Tchala. Tingala. Tingala wo, hein? Molière, Canal Plus, Tingala wo. Donc balobi maître Mabele na France, maître Mabele, nazoyoka yo mabe, mais nayebi ke otindeli nga babiloko yango, nasombi kimia. Maître Mabele, yo danger, balobi Shingen toujours. Maître Mabele, nazwaki bapièce oyo tu yo nde moto otindaki, badior oyo, bamibimbo oyo, c'est maître Mabele. Badisquarete ya kanda, c'est maître Mabele. Oyo eza badior, donc ntina kati bien signé Dior. Bomoni yango kaka pa Kofi, bomoni yango pa Fali, bomoni yango pa Héritier. Donc die te, mais siko katiaka azolata yango, ewuti epai ya maître Mabele na France. Schengen ekweya te. Napesi Landi Futila, Nzambe akaluka bela basalami. Napesi ve na nga Isebola, donc balobi na Lyon, na Londres, donc danger. Napesi Papi ebela basalam, donc to oloba eza te. Napesi bagrand prêtre mare oyo yanga bazalanga pembeni bela basalam. Na suki epai ya Samuel Tanda, molobela kaluka, donc molobe ya bana Lukunga, kaluka Samuel Tanda, babi ye nde azosala mpo tozala sa ye mobulu. Maître Bauti, mon président d'honneur de Catch Club La Beauté du Ring International, bomoko champion Ramon Mobali toujours, balobi fe miso, balobi papa président ya Lukunga mobimba, papa Simon King, babi yo nde makambo na vice président no Blaise, na troisième vice na yo mo major Amos Bela basala ba malweka tout. John Nico, le grand mécano, hein, John Nico, papa Kanza ya ngai wana mpena mwana ngai natikela charge. Voilà, merci beaucoup. Docteur na ngai, docteur na ngai Zambwa no, babi kolo mosala, naza na docteur na ngai atraitaka malade ya dégâts, Zambwa, do babi dégâts ngai mona bokoko danger lisusu maladi tu na traite yango. Oza na mposa ozwa porte monnaie magique, porte monnaie eza su te, portefeuille magique nde yango makambo. Oza na mposa multiplication, oza na mposa problème nyonso o gouvernement ezoluka yo, oliaki mbongo ya gouvernement, mbongo ya gouvernement oliaki mpo papa Fatshi Béton atie boye tout droit, oza na boye, bazwi yo, ozala nanu wana, lukanga aire yango mbangu. Oyo badéputé temps yango oyo na bondi koluka te ya ntango makambo ekoya, bondi oya mbangu, babutu ba 2 heures, 3 heures ta yango mpo kota kaluka a charge akaluka ye numéro. Merci beaucoup, tokomi na suka, ça va. Merci, merci, merci.